Mbote na balandi nyonso o bopesa biso confiance pe fidélité bosabonaka massivement na Royaume Info TV balobi ya ye moko le roi Charles Sabaoth bobakisela kae mingi le roi du Royaume Info TV balobi mbote na ye moko babengaka billet vert Guilan Lokosa balobi wana associé na ngai pena mon associé valable Guilan Lokosa mbote na Rodrigue Lumbro force tranquille balobi pena na bamongo na ya kendara ya kabambote belé news de star na bino yango yo ezalaka présenté par Kiria Kamba l'international de la presse masolango yango bopesa confiance peu fidélité balobi arsenic songo lutandele balobi mona mukena bambongo na azaka bana bambongo na wana mal la tête na ngai balobi toujours na entre ya groupe entre nous mes fans news de star na bino yango bopesa confiance peu fidélité sur demande na bino parce que na lembi bapel bopandi téléphone à l'international tous on a besoin tous a news ya papa Popi na le baka bien na zalaka mwana musala ya babone nanga pe sur demande na bino na zoli bino babenga ka porte-parole ya yemoko papa Popi donc le masolo belé ya kolobele zate parce que bosenga ki pe na saleli bino posa na bino to meka pe le to beta katsu ki déjà gamo so ko fungela nga invité nanga to bando beta déjà masolo ngo ka ndenge za rapport bino de star yango émission ya mbaka ba grand news o bino bolo yebi wana na pesi mbote na yemoko depuis que pomba nuance mbote bisiko zali papa news de star na bino yango lisolo pene linge beta maba 4 minutes olingi tokende molobeli ya bogara yeyo soki minutes déjà lisolo linge banda koleka molobeli ya bogara bonjour moi ça pembe bonjour papa ouais ça va non mon arabe il y en a bien ça le climat vraiment merci pareillement on peut bien habiller. Ok, merci. Ouais. Le bel abogar de l'ingito mec un peu kobeta li solo parce que abonné na nga ba singa imis hein li solo pene beta mingi balobi Serge Luko ki na bobini mona poto ya solo na kati ya bobini balobi Serge Luko ki boba kisela kai un bon tonton alinga ki vraiment to ba moi ba news sur bino pour dire mingi bokimaka terre bozaka bobini bokoti zara nini pena mono beli abogar. Ouais pour no banda vraiment premièrement na pesina no bambote ya longonia na yemei motoki bala ngwalima JDT moloko pa Popi mutu alongola ngai na via pasi ya fasonanga pesanga makambo lelo oyo na romo mata ba avion grâce na ye lelo oyo naza première porte-parole na Afrique au ba matira ba banderole il y a 5 mètres il y a 6 mètres donc c'est bien moi ba fibanza molobela boga donc tozali musale benga yibiso na Lubumbashi na mboka ya ba trésor pour tout tour ya gaga okendaki to betaki des concert moko ya normal les ali bongo $100 na VIP $50 na classe moyenne to betaki pe sous na barbecue moko ezaki tout fait tout flamme bisko wapi tozaki na ba patuka bango wa bambaki $1 na ndinga mukete to alaki bongo na ba casseré ka poisson. Donc directement dans zone on a battu tout ba mbenga na Lubumbashi donc il n'a pas si no bambo théâtre les marquis à JDT Molopo tous vraiment en forme vraiment balobi le marquis à JDT Molopo baza vraiment en forme non que beti moi le solo muki au lobby que aux apports parole à liboso batombolele ba bandeur donc ba mosaka nyonso ani loroté ba sankara nyonso ani loroté yo ne porte parole à liboso ba marambo lobby peneza bongo non ba mosaka baza bato ba bandi musalo liboso na ngai na pesa bango ba respect na ba valeur même ndeko nango totanga wana sankara malgré tout ba bengani na maison mère mais baza ba porte parole baza ba pesa na ba orchestre na bango mais o eza vraiment que lelo oyo ndenge vient ngai honorable Alkamukulu amaitselinga banderole donc na minute au marché bayaka baza rosepela parce que balinganga baebike nini on a porté pour na bango na be mission ndenge na foulaka tout le temps marché bayaka yango moni il y a za deuxième personne mutabandaki eza vena ngai songa mbeli
mokonza bazombo ye pa maitsaki na ndenge na ye après pe lelo bogarzela na kata oki na yo ki olobi loko moko bi bapezaka na orchestre na bango donc ndenge olingo lobelana donc bapezaka na orchestre na bango ndenge olingo lobela donc bamosaka nyonso ngana tangi na ba Sankara nyonso bapezaka nde na orchestre na bango non bapezaka na bango na orchestre na bango bapezaka pe na ba relation na bango mais na ba niveau eza vraiment au niveau ma gouverneur Pichuki Ndombe azali banda mboka mais déjà penga nga molobela boga partout dans le monde oh nazo boya te nazo lo bande ba vérité gouverneur Pichuki Ndombe benga li banda mboka na ke molobela boga tant nazo ya nazo maitelo 5 banderole nga linga après voilà puis caméra oya bon mona mais lelo honorable au seki pour ani na lo ba mama solo ba image ezali. Donc, la minute honorable Al Kamoukulu a maintenu le logo il y a 5 mètres. Donc, il n'a pas si vraiment honorable Al Kamoukulu. Merci à toi, na geste au sali. Au moni bande qu'on a belé baza ba porte parole ya minene na mboka o ba yebana ba sala pe ba succès avant ngana ya. Maintenant ba maitsa ba banderole ti. Ba so na ba $100 pa ba ya Willy Moucheni code mboka na profiter maman na pesa boss de boss. Ya Willy Moucheni code mondial. Oyo toyaka wana na bato ozotanga wana afutaka biso wana fin du mois ba enveloppe na uda kakeza wana omona ba kombo donc blague te na pesi boss mboka ya Willy Moucheni ba mbote atro boss Michel Mukenge Chai aéroport Anjil na maboko na ye tango to bando voyager to ke Lubumbashi boss muta 4 ngai donc mamnyo swele gito OK on lobeli Bogart zoko bakara na lisola ndenge pe na yo ko beti lisola Sankara mais quand peu ko lobela biso nanu batu nyonso ba pesa biso confiance ba fidélité o eza news de star il a namaka partout dans le monde balingi to ba pe nanu betela biso nanu lisola Sankara na mozindo pe na to ba nanu pe na likama ngo eza mal fo pino po bandara rabo lelo yo lobi ya Sankara lobi yo ko sala rara maram Sankara ça 15 ans nga ezo ke bien nga sali 15 ans na JDT 15 ans nga ke bien na beta ba 10 ans tant on a beti 10 ans na lobi la lelo au 15 ans donc kalami était fin de l'année tant mususu so nzamba sungi ndenge de na senga ina ba mécène na makasa mboka ba soutenir nga il faut na sali la ngomwa événement mo boye parce que 15 ans mon kete moni ndeko na nga Sankara sali plus de 15 ans mais elo rebomier ezake ce qui est commis à Francherie, il y a leader et il y a non, on minimiser tout bas dans le orchestre. On comprend. Tant que ça langage que nous avons suspendre à part président Weranson, il faut maman si de Jimapata, to ba kicha Wera, to ba sanya Wera, to exaucer na gladi ba suspendre. Bon c'est bon doit ça. Chief na PC ba mbote à tout. C'est bon doit ça na suspendre. To son a peu partout. Qui enfin chéri et même Arabiso ba mamsuite nga avant na parler 6 mois Nicolas Babilo au Sankara sali 6 mois président nga mangata na appel ti na kufela ata enveloppe na zoate pour ani likolo ya ba bêtise o ce qui leader a ligno mingi ligno lo bateke no pour momona lo orchestre ne komi yo non OK c'est ça ngati eza yi nga no sande boulot na nga nga mo fona pesa respect na boulot na nga pona ya sani apatisela nga su ebele kolega ndeko na nga Sankara na bi ebisira zali akomi moko tambolaka par-ci par-là ye wana diembela président Fali ye wana o azana Brazzaville na président Roka akomi ka bikenda kenda non c'est excusé solo là ozonga na parler na parce que on est à parler na hier ils a parlé na ye donc ngai nazara fier na ba Sankara nazara fier na ba Roger Ngandu ba Mosaka parce que bango ne ba sala nzela alinga lelo molobela boga na ye non na boudé bango te na lobi ke naza le seul unique porte parole na Afrique o ba maitselaki ba banderole tu vois mais pas tous autant wana ba maitselaka bango ba banderole te mais ba saka musana bango bien to mona ba banderole na nzela président Weranson azobeta place boye président Weranson staff boye ba maitsela banderole président Fali pour pas staff boye président JDT Molopo staff boye ba maitsela banderole siko lelo o ba fanatique bazo kamwa Nicolas komika o soko tambo likolo soko bwaki misoka o honorable Al Kamoukulu soutient à 100% ba fibanza molobela boga. Donc bango pe ce que goya kaka ezala bien o loba pe que non mutabanda masolo eza molobela boga
donc baza ba frère nanga baza ba aîné par rapport à boulot. Yo sambi na ote na makambo banani ba kenda rapoto minga yo lende la no na masola banderole ka. Non, poto eza bien. Poto eza bien. Na epike Sankara de Kouta à mata ba avion plusieurs fois. Ya Roger Ngandou tolo ba non même pas. Donc yé mon atindika na ba tunon ba bakenda amikili. Wangu yo samba te musaka pa kenda ba Dubaï. Kenda peut on dirait Dubaï na ba Chine si je me trompe pas. Mais ngai sikoyo no bien na bangani. Na bangani. Na bangani. Na beta ba porte-parole belé na mboka o bakao. Comprends? Na beta ba porte-parole belé petit Marco azara na orchestre na biso na Kimisaye. Marco comme pas président bina filé full boss na Kimisaye. A tamboli qui sasa mobimba ke pa ba maye so fablo a tamboli tsayo ko epa full boss. Na beta ba TKM. Hein? Comment le président qu'il tire. Na beta KO a koya na biloko a fait na biso na Steve na pesi maintenant na Steve bambo théâtre na beta ba KO a koya a kota tinela banda la kima. Lelo na tigala ngamo. Ata situation que moderne na orchestre. Est-ce que yo déjà on a balongoli molobela boga non ba fan sangane na parler par rapport que non tam suna bêtise. Kasi bo banda ka boye. Le yo pesu ko européen so mo mapapu moko bandi ke o situation ni te pesu ka dango yo pe. Te ngana za na confiance na boulot nga na za rappel na respect na président na ngai na raso na salima be na prochagaye na seskizaro moi tam so lobi ko komela nga suite menga na okomakaka. Na osenga ba bolimbisi. Orgueil na boulot o za fokop. On a lelo o ngana yebana batu pe ba vanda ba za PPT batala ngana émission. Donc ça grâce à JDT mon logo. Donc nazara fier na ye. Lelo o pana mata ba avion, c'est grâce à JDT mon logo. Tu vois, malgré tout ngamo kopé na parti mon susu na mata déjà ba avion. Je na nga wili musheni koda mboka abetanga Dubaï. Na mona Dubaï na grâce à wili musheni na ke no mona ba immeuble ndenge tenga mesala ba zigzag le roi ndeti. Le roi on a habité grâce à Wili Moucheni mais président na JDT mon lopo pa maitsanga ba avion to beta na ba Luanda to beti na ba Lubumbashi to beti na ba Kenya donc c'est grâce à JDT mon lopo na za fier na ye donc nzamba pambola ye abaxele susu ebele so nzamba bonisaki 120 ans pour na ngai na pesi susu président na JDT 20 ans. Nzamba longola on va na elle na baxelon président. Yo tikali na 100. Nga tia na 100. Comment tozoko bakaka na kati ya lisolo oya news de star. Ba nyonso ko pesa biso confiance ko fidélité mo lobela bogard to lingi ko to beta peno masolo mouvement. Waaw. Beta la biso no masolo mouvement préparatif bozo préparer ni ese bimi ni nezo kota ni nezo bima. Nanga na lobela ngote parce que ça mieux placé ko pesa biso masolo ni nezo. Exactement. Ouais mouvement za kitoko. Na minicho tote ko beta na Lubumbashi nega na oto loba na débit awa Lubumbashi vont mezaki tomber toza to esquisser tozaki wana na héritier watana pepe ba betaki ba ministère bazaki belé donc na moment de tolo ba boy actualité ça don dédié au to teli ba fanatique na biso na ba plateforme tout ya téléchargement don dédié eza dédié bongo na docteur Jeff Njadi leteta donc nzembo kitoko ba fanatique bazo kumela ngai. Donc il y a un moukété, il y a un JDT mon lopo vraiment pourquoi aussi la terre aussi la nini. Sora sili ba bilengi oyo bwando oyo konga na basera ba papa wemba na basera ba Michael Jackson ava kufa na basera ba vena biso c'est qui encore vena biso King Tesser menea donc molimo na efe manakimia donc mutatika na ba bilengi na za JDT mon lopo na minute on est dans le babo neto lo babo présence en Europe. A voyagé déjà 2 jours passés en Europe puisque on va partir toujours que l'âme de la fanatique naie banzembo bien on a toujours tiré dans quatre albums na biso quand il y a film ou puis na yebi ba Ibsa Mukendi au bazaki bon en aéroport on a ba Yannick Étoile pour nous que notre président va payer monter il y a les mêmes on a salé moi déplacement donc il y a que ça l'appelle toujours Moussa parce que Moussa les ara on a dit ça avant de l'émission on a dit ça tamoulaï to beti ba village chez Timba. Oui, ça l'a dit que non, général Kassongo avec beaucoup de respect. La loi est dire, mais c'est la loi. Au Monagui, il y a qui avec force, il y a des musiciens,
mais JDT Molopo tellement azali Angelou azali mutumoro azali na ba spiritualité ya makasi abombami vana bonzambe baluka giye partout ba mona giyete mafanda nega na kiti mo wana zotala bakanga gi biso bakanga gi bandeko mususu mais JDT Molopo ezalaki dû ya kwa to kota pena ndisolo ngona bakanga gi mais to beta i village Chetemba to débordaki air selon loi selon loi ba obi to débordaki air mais biso to katena na biso avant ndenge ezalaka ba fanatique ngoko kanga ba photo na leader tout ça et au sala que non ba konzamboka ba seni ba koyiti tant bando tia maboko oyebi kaka JDT Molopo azali parmi ba ange oyo nzamba tinda na mukilo c'est pour nous protéger ba biso na ba bino donc avant nene na kiti me batire le mona ete type oui bafandi wana ma bazoleka donc yo skol ngolo bake ti bafanda kiana ba luka bazoluka ye ba mona ete ko ezake c'est l'on est ça que ba luke ba mona ete mais parce que azali na bonzambe makasi omoni JDT Molopo na bonzambe makasi nazo biso mambo ba fisson tremblement parents français ba benganga na Paris wana na ba Mosisi Sambe papa de Lebon ba viena ngai plus 33 ambassadeur Ange Mwamba ba benganga ba obi ba fi banza molobela boga oji César nini to ke JDT Molopo ba kangi ngabité président ba kangi te lo mote ya za ganki donc moniteur ba benganga ganki ya film moto ki balangwa lima donc ya za ganki ba ko kanga ete bakokanga ete ke naza likolo ya mibeko non aza mutu moko boye aza trop mystique au monde to vano boye JDT Molopo afanda boye aomela vitalo na ye mpe ti basiliso kanga bato ti bakei PDG ka Chetemba akita vraiment na satalabi oh papopi moto kibala yo zawa me bakangi bato nyonso awa yekuta okamwa bakangi mapoani vraiment bakangaki kaka ba musicien bakangi ba musicien bakangi ba fanatique bakangi ba fanatique nde yango esengaki na JDT Molopo la c'est appel moko ezaki vraiment kilo na ba fanatique tout ba perdaki ba biloko na bango na mokolo wana ke Betel a bongiseli bango sous Milulu donc à Beta deuxième village chez Temba. Est-ce que banga koyate pour ne pas que le non to beta ki to beta ki a bongiseli Milulu to beta pe apesa ki moi ba cadeau na bato nyonso bazaki na premier événement oh ba bongiseli ba bilo na bango JDT Molopo apesa ki ba cadeau parce que mukolo ba ko kanga biso wana ezaki mukolo anniversaire na ye mukolo mbotama na ye tozali wana na ba papi moma PM na profiter pe na pesa grand frère ba heureux anniversaire na ye venanga papi moma donc que du bonheur pour toi donc na moni mbala moko masananga Jéri Matondo na kati ya Turquie donc wana baza ba oyangai ndenge ezala kaka donc JDT Molopo wana toujours pour nous sepesa ba fanatique na ye omoni après ko kanga wana alaki ko déboulonner système ango abetaki o wapi bisika tozalaka wana na kati ya village Chetemba tomonaki ba konze bele bayaki wana excellence oui bayaki kaka pona bayebi ke JDT Molopo soki baye ba bénéficier na mungongo pe ba bénéficier na ba charme omona ba parents bayaki wana pona koyoka musique ezanga microbe musique ezanga bêtise a CPC bango bisko wapi tozali bongo pena ba ambassadeur Ange Mwamba yaki pona ko sisa ba mamna ya zaki nango awa na Kisasa ya si niveau na ya zobeta na Gombe wana na yaki abetela biso tout donc il est vraiment bien donc orchestre ya JDT Molopo eza en forme toujours répéter en coulisses na absence ya mokonzi tout ça wana lemba salongo batu bakota raté mais toujours répéter mamnyo soyeleka kitoko to mona ba visite ya bata mbongo bazoya wana na absence ya JDT Molopo ko kabela biso ba mbongo donc orchestre est vraiment au grand complet balobi orchestre est vraiment au grand complet ndeto lingi to meka mpeto chamo épice to bakisa moi pilipili balobi est international était ya zanga ka makambo te na zalaka toujours na makambo koloba molobeli ya bogar na lingi na yeba est single go et ça fait qu'à bien appuyer sur l'idée la coste de mon toit mais dit que moi question est à la reste la ramon eleng ça fait qu'à bien appuyer sur l'idée la coste de mon sali pas maramon on donne nina mais na comprendre te ce qui elonginanga ba vraiment ko bossa na yango ba mo linga ba comparer ngo na fe na ngai mwana yolo to ndeni parce que awa boya minga molobela boga mais comment
beaucoup de ça ma solo na yé. Oui, ça question. Ah ngaye. News de Star na yebike landa partout dans le monde. Na yebike ba boss Michel Mukenge Chai balanda ngo. Ba fait na pichu ki ndombe gouverneur à landa émission o. Avec beaucoup de respect na mwana yolo vient na nga o botanga wana. Asala la musique na yé eza bien na niveau na yé. Na niveau na yé pe na niveau ba fanatique na yé. Mais il y a vraiment ma solo que yé toujours parce que l'émission télé dans mon qui m'a olé na TV na ko sa émission pour na mambo. Mon qui m'a ndeni oza porter parole ya mouvement donc yo faut zala wana poto tout na bena mambo. Mais comment na soki na yé émission na place fallait topé tata ma solo ya montre na lati ya cher o ve na Willy Michel na kabele na ya Rolex na gourmet ya Rolex. Mais pour tout nanga ma solo ya mutu mo bo sa siline na mamba musique a combiner soki boxer soki nini na comprendre ta comme betela biso musique ba kumoko soki ba kao soki nini na yebite na yebite na profiter na pesa ta mbote na le grand Mukerengenze mutu a sepelisaka batu mon vieux Anderson Eimbi na yebike ba fanatique da bagangi mon vieux Anderson Eimbi, le grand Mukerengenze muto s'appelle Sarabatu. Il peut pas bien aller dans un film, on a JDT Molopo. Muto Bosso, là, on a Aza musicien. Muto Bosso, la topette actuelle Didier Lacoste. Mais il y a Muto Bosso, là. Didier Lacoste. On a séparé un moment solo topette. Il fait topette à ma solo mon boy. Oh, Eza qui est un moussou secondaire, bac sous un plus na musique ya Congo. Qui s'appelle na balandion sur la personne sur confiance et fidélité. Balingi ba yebe ça na ngopé motu neza kalisa c'est to tunika ka poto yebe parce que ça fait kaka vient na biso de la coste me taper si makam na ba wana ton lengeni. Ser na ngai Diane Bosange na Paris apexer ngai mambo ba ki ba fi banza molobela boga so na kato contrat na rotindelo ba code T continuer à s'occuper na marambuana marambu ozotuna ngai ozoluka na ba problème dernièrement na yolo ba menace ngai chance na tambola na yusi di Congo petit na ngai un bon judoka na maître Medi wa ucho zo la biso ba brevet na RTNC au bisko wa piberito watana de bazala yona ba bambi ba judoka ba mbongo so na lege na tambola ba maître ya malonga temereneza somo pona nga na yolo ba menace ngai likwa mituna na binoka otika ngana vanda kimia na mabete biso to tuna kaka soki eza bongo te lobi na biso eza bongo te mais yo soki to tuna comme lo asila muto bozotanga wana asa na niveau ya produit JDT Molopo te parce que ye moko no misiki na ye eza nanu na mama na microbe il faut luka ba docteur a minene lo ba fe na biso ba gile le bourgeois nzamba lo poso a traiter nanu misiki na ye ezonga na en bonne santé pona aye non non la vérité au moni ndeto vandi boy ce que vous êtes musu na posa ta mususu président na JDT Molopo abwaka yo na nzembo ta musu ba yemba na dynastie o ba yembeli ve na biso komboya nzembo ba yembi na dynastie oko approcher nga o sola nanga molobela boga ende na besoin président JDT Molopo abwaka nga na dynastie ngasko na ma message na yo et pas président JDT Molopo que non ser na biso za na boya na besoin ba boka mais est-ce que ma solo bobeta aya na biroté a solo la na mutu moko te mbala moko abo ozo produit JDT Molopo monte za ba connerie na niveau na yé na moi succès à sala ya mukie na mboko au Congo na ndimaka te ke yem dako sala ba mama nengwana vous comprenez yem dako sala mama nengwana te moni lelo o biso moko ngolo ba ke ba succès JDT Molopo beta ka l'équipe ba succès de la Costa sala akomate akomate bino pe via kimara nazo bisa akomate na biso akomate na minute oyo tokocha téléphone ouvert ba fanatique na ye ba benga na ba fanatique ya JDT Molopo pa popi ba benga to tsaka ka denzembo côté na ye to te denzembo côté na biso to te denzembo biso to tsaka ta école na mama leki to tsaka ta muso ata eluka makambo ya pamba ya tata 5 nzembo omona yeno aokomate biso to bato to tondisaka ba village Chetemba to bato to ke Lubumbashi tombe Guy Molière ndeko na biso artiste misa munene na mboka au Congo o azalaki pa vie na biso King Kesser Menea
akoma ovanda na Lubumbashi amonaki niveau nini oyo JDT Molopo apesaki makambo na Lubumbashi alobaki non roi te tozalaka fier ndenge yo ti lelo oyo ozopesa biso bamélancolique oyo parce que musique ya lelo komi nango ya babétise ekomi nango kaka ya baboxer nde lelo toomona ndeko botanga wana akomi moto ya baku moko ku moko nini wana bétise tozoloba nini est-ce que yayebisaki oke ku moko wana ozolobela eza oyo olobeli wana navandaka boye na ota l'écran namonaka o mutu moko akomi ka makofi o bayaya bolela bitumba o kum nabime o nini siko bafanatiki balingaka ndenge musique ekendele mo lelo don dédié na biso suka na nzembo omoni toza na miniti oyo tosala émission na ngenge na Birmanie na Avenue Kingabwa epai ya sere na biso Nike otali mwasi okumisi nzambe asepia na musique ya JDT mpo wani asantaka JDT asalaka musique moko eza éducatif même pas na mikie soki baza na salon mo abenga na bango